ya ed télévision, ndenge toprometaka bino toujours, biso awa toza na service ya batéléspectateur, toza na service ya peuple. Tolakisa bino makambo nyonso ezoleka na mboka, baactualité, makambo nyonso ya malonga, ya mabe. Donc ndenge boyebi, lelo toza mokolo ya mardi 23, ezalaki décrété ville morte. Ville morte, totindeli bino baimage ndenge eza boye. Bokomona baimage ezolanda. Comme on vous dit, la ville morte, le mot d'ordre a été respecté. Omoni, totamboli awa, toza na micro te, totamboli na bacaméra te, mais tolakisa bino ke équipe aide aza toujours na bino. Tolakisi bino cachet ya ed télévision. Bozomona na nsima na biso ke mokolo ya lelo circulation ezalaki te. Peuple congolais a respecté ville morte. Tourner baimage partout, tokolakisa bino, botala, bobanda nano kotala baimage. Tobandi depuis Huilerie, depuis boule, ti boulevard, partout. Bolanda nano baimage, botala, bolandelaka. Peuple congolais akomi peuple moko mature, atelemeli makambo ebele ebele. Alobi non, telemeli président Kabila, telemeli. Bolanda mingi ya koloba eza te mpo toza na insécurité. Bolanda baimage na kotala. Bon, tozocontinue bien. Bandeko balandi ya ede, tozocontinue toujours kolakisa bino baimage. Quand on vous dit que ville morte, mot d'ordre a été respecté, toza awa na boulevard, na carrefour oyo esalaka embouteillage ya nyama. Bozomona bahotel, pardon, baimmeuble, tout babuilding oyo ezalaka na boulevard, croisement boulevard Huilerie, vide, eza ya vide, bato basali te, donc bato babimi te. Le mot d'ordre a été respecté. Donc mingi ya koloba eza te. Nde toyesaka bino, baimage ezoloba, baimage ezoloba. Bozotala, toza en plein centre ville na Kinshasa. Bozomona vide, vide oyo ezali bamituka ya moko moko. Bozomona baimage. Voilà, toza na bino, toza na bino, tolakisa bino ville morte décrétée par mwana mboka Etienne Tshisekedi, mpo toyebisa bino ke non, le peuple congolais est contre. Le peuple congolais azotelemela Kabila. Bien, bandeko bauti kolanda bongo baimage ya en direct de Kinshasa, na République démocratique du Congo, mpona journée ya lelo ezalaki décrété ville morte, journal le 23. Peuple congolais, nde toyebisaki bino, alobi ke aza peuple moko mature, arespecte. Tozolakisa bino toujours, toza na sécurité. Tobimi na micro te, tobimi na caméra te, mpo bakodetecte babio te wana aza moto ya opposition, ke biso toza journaliste ya opposition te, toza journaliste ya peuple. Donc bocomprendre, bomoni baimage, bomoni nyonso. Botala ti na nsima au boulevard du 30 juin. Boyebi boulevard du 30 juin ezalaka boye te. Tala mokolo ya lundi, ya mardi, pardon, embouteillage ezalaka ya dega. Omoni baimage nyonso, mingi ya koloba eza te. Tokutana na bino nde toprometaka bino, tokolakisa bino baimage ebele ebele. Donc ed télévision, rien à dire, toza sur terrain, tozo continuer kosillonner. S'il y a du nouveau, tokocontinue kotindela bino. Merci beaucoup.